Ferre. Ntango Ferre a lancé dynastie esangisi bawenge me babiso bajibe bawera esangisi wenge 4 x 4. Ferre oyo a lancé dynastie volume 1, esangisi wenge na stade de Marcy. Les mêmes dynasties susu longuement, deuxième volume ebi esangisi susu nini, bato yango mafora. Voilà, non, pardon. Ka dynastie yango ekaboli bango, ekaboli motu te. Otuna question eza important, répondre. C'est-à-dire que na Ferre Gola na rumba wana ayembi koleka bato ebele. Comprendre? Mais oui, je te dis, ayembi komoni moni chance. Attends, batie Fally liboso et puis Fally ayembaki awa na Kinshasa te, batindaki instrumental. Fally ayembi libanda, azalaki ake. Fally ayembi libanda, Ferre nde ayembi a, parce que Ferre azalaki na Kin, Fally ake Poto, ayembi, batindi instrumental. Fally ayembi kuna, asali nini? Abandi na Hansel, après Hansel bandi eh, c'est pas important. Donc tu chantes, oyembi nango te, oyebisa bablague te mpe banéglige yango trop. Mais ndenge eloko eza opportunité kaka bafranc congolais kaka tokopa mpo na Congo, babiloko bongo etikalaka. Bato bayembi kokoma frère, faut yemba nde odemba. Ferre Gola ayembi ya danger, nomoni partout monde entier na mindele, tout c'est Ferre. Ayembi odemba. Ferre abeti c'est-à-dire que non, so ofandi alamusi balutumba. Fally ayembi ki ambasi, ayembi ki RTGA, ayembi ki RTG. Oza leader monene bongo na mwana na mbasi leader. Yena Didistone, yena Didistone, France nango te. Bayemba ndema wa bamarche, marche. Merci. Mais c'est ça, kupa de rumba rumba. Ferre oyo abetaka libanda mboka, oyo abeti na Russie, mindele baoyemba rumba. Odi kino aza local. Local comment? Soto kino moto awuti Barbara Pierre Vie abeti na francophonie, mindele wana awuti France, aye avandi, aluki Ferre. Yango Pierre Vie baFerre. Mais wabi Ferre nde aluka ye. Ferre alalaki pongi na bon vent, alala pongi na bon vent. Barbara abeti na Fally, aluka Fally te poani na francophonie. Abe l'homme du match, biso bajoueur na tozalaki wana. Ce qui est important, loka tosala makambo wana te, azalaka na te. Ah bon? Fena acheter le billet, azalaka te, asalaka yango. Ferre Gola boyi ne makambo. Ferre Gola fait ayepe contrat te, alongoli. Olingi nde alongoli ye. Alongoli. Seke topesa bato. Olingi nde bongo naloba. Bato bandaki kocritiquer Laura Tendance ki asali promotion mabe, Ferre Gola aza mal entouré, topesi. Bango nde bakoza Ferre zoba, bango nde bakomisa Ferre kenda koma mal entouré. Bango neti Laurent Tendance na Charlie. Bienvenue sur Saki News Télévision. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez partout dans le monde. Commentez mission, likez, partagez et puis s'abonner. Et aussi, la biso vraiment bien. Quand on a s'abonner, et ça d'une façon, il y a soutenir biso. Merci d'abonner na biso sur sur obolanda biso vraiment partout dans le monde, lokola Mama Sifa. Merci à toi, Awil Obondi. Un grand merci à toi, Héritier Mvoa Mamvoandou de Paris. Un grand merci aussi à Maman Rose la patronne et pourquoi pas à Gloria Samba, copine privée, Nadège Louvande, protéger toujours, toujours base. Merci à l'assistance, ya batutu bazo assister. Émission nanga vraiment ya lelo, donc toza ara poto lobela. Actualité obligée biso toya to lobela, to lobela ngo elongo na nani avec les padres, pas les papa, pas les padres, papa Hervé. Dans les padres oyo aza molobeli ya Ferre Gola, je suis de nuance ndoi na ye quoi. Donc au mot penda ya papa Hervé les padres. Dieu merci Mayemba fait nous plaisir. Panzara déjà plateau bamonaka déjà les padres. Bonjour et bienvenue. Bonjour ma soeur, bonjour à tous les abonnés, bonjour à tout le monde, bonjour à Bagola, tout. Oyo balinga passion les padres en facilité. En tout cas, je suis là. En tout cas, merci beaucoup de l'invitation. Baquestion, baréponse eza. Merci beaucoup les padres. Baquestion nga, baréponse eza ya yo. Boni orchestre Jet 7, esika baza kuna na mobembo na bango, bao se comporter? En tout cas, merci beaucoup. En tout cas, Ferre les padres, pour votre information déjà, lelo déjà Ferre les padres azo quitté déjà États-Unis déjà pour Côte d'Ivoire. Donc lobi déjà Ferre dans la émission na Côte d'Ivoire mpona kolobela yango etali rumba congolaise. Ferre akomi ambassadeur ya rumba congolaise. Ah bon? Voilà, na âge ne déjà, c'est bon déjà. Elongwe nani? Elongwe papa biso Kofi. Nabi ambassadeur ya rumba congolaise. Elongwe Kofi. Ya suko Ferre siko. Ah bon? Eh, donc tant que baivoirien, mpona baivoirien eza Ferre, mpona baivoirien c'est Ferre. Donc lobi eza na émission. Après le 25 tona concert oyo na Sophitie Hotel oyo kobita le 25 novembre oyo. Après le 25 tokozala na Kenya wana mpena. Ngai mpena na Côte d'Ivoire nazala te, naka na Kenya. Donc Kenya biso tout toza ensemble na bagroupe gaulois, baboka de la presse, banasi basi na Kenya. Donc le 2 décembre toza na Kenya mpona festival oyo eza kuna. En fait, orchestre ena yapi ape oyo baza na Kinshasa awa balongwa lelo. Donc so aussi ba Bamasa na nga barise bango tout balongwa lelo. Bantielele aussi ozala. Bazala bango tout na Côte d'Ivoire, donc c'est ça quoi. Donc opesa bina bate kitoko. Vraiment, les padres bantielele bazala na Kenya, pourquoi bakendaki? Bazala na Côte d'Ivoire, na Kenya. Bongo bamema bango États-Unis te? Bon, États-Unis, il faut comprendre, tokozala 100 personnes, soki visa ya mama visa te, ça dépend aussi, attend aussi. Et puis poto Ferre Gola ya poto mobo oyo ake États-Unis, eza ya kala. Ntango oti prison, ya bacontrat signé depuis 2021, il faut jamais comprendre yango. Donc koti bakoma bato depuis 2021 na salle Martyrs, omona keno bakendaki avant stade, même groupe wana, part Ilunga, je pense, à part Ilunga na DJ Blaise Polo oyo totikali, oyo ezalaki kaka même équipe wana bakendaki nde baki esusu. C'est normal, Ntelele barise tokuta na France, biso tout na Accor Arena. Voilà, c'est normal. Voilà, donc balongwa lelo le 25 février. Ah, 2024, il faut 2024. Préciser bien. Eh, autant qu'on va le 25, bon, le 25 février 2024. Ok. Le 25 autant en Côte d'Ivoire. Vraiment. Donc, voyage bien, il y a risé. Là, Télélé. Bango tout masala pesa bango place baza, baza mpena le 25, baza na France quoi, donc sans problème. Donc botika badébat ya bakendaki te, bakendaki te, non. Ferre Gola asaka surprise tout le temps, esaka surprise. Ake États-Unis awa, apeti Tshilele te, asalaki émission États-Unis te. Mpo na so na France, bafrançais balotaka nini? États-Unis. Oh, ela bongo. Eh, bato États-Unis. To na France awa, basaki États-Unis. Oh. Oui. Bon, ba bazala na bango déjà bien. Eh, États-Unis. Donc mpo na yo, États-Unis eleki France? Mosika. Vrai poto yango na États, bacanada wana. Donc atiaka Amérique. So babengi yo na France, okei te, j'espère. Okende mpona fanda mpa quelque après 5 jours. Donc ete ndenge. Vraiment, les padres mboma makoyi ka balikofi ya non. Okende, voilà. Merci beaucoup na baréponse na yo. Tokende mama na actualité na biso, Rumba Forever oyo bamusicien congolais tout basanganaki mpona koyemba. Vraiment, donc bapesi ba mais ba le meilleur na bango na rumba wana. Nayebi te, otrouve ngo comment? En tout cas, merci beaucoup. Moni babiloko wana ngolobi yango te. Pourquoi omoni kokoma Forever, tous les Gaulois, Gaulois, en tout cas basala promotion nango te. C'est pas si important, c'est pas important, parce que moni koyembisa, moni dynastie Ferre, donc Ferre a lancé dynastie, esangisi bawenge, me bape so bajimbe bawera, esangisi Wenge 4 x 4. Ferre oyo a lancé dynastie volume 1, esangisi Wenge na Stade de Martyr. Les mêmes dynasties susu longuement, deuxième volume ebi esangisi susu nini, bato yango maforêt. Voilà, non, pardon. Ka dynastie yango ekaboli bango. Mais ekaboli motu te. Otuna question eza important, répondre. C'est-à-dire que na Ferre Gola na rumba wana, ayembi koleka bato ebele. Comprendre? Mais oui, je te dis, ayembi moni moni chance na vie ya ramba moko, chance na vie ya ramba moko. Ntango ndeko na biso Ntimba azwi yango ka baaventure, non, eza chance. Ntimba ti mwana makelele, ocomprendre? Oui, omoni, donc eza chance oyo bapesaki mwana na ayemba. Tala, omoni franc congolais, Ferre bapesa chance ya franc congolais, ayemba danger tika mpe lelo. Donc alors okoma Forever, ezali eloko moko boye, Ntimba ayemba makapa. Tamoni rumba wana eleki baalbum tout ya Ntimba, eleki baalbum tout Ferre Gola asala, eleki baalbum tout JB asala to na Wera. Donc eza eloko moko oyo ya mboka. Donc faut yemba, faut lakisa parce que Ntimba obandi hansele, toki na hansele wapi? Dis-moi maintenant, est-ce que obandi kaka? Attends, s'il vous plaît, est-ce que Ferre Gola ayembaki abaki le padre? Non, ayaki nde koyemba. Ezalaki chance oyo bapesi mboka, bacomprendre ke non, oyembaka ndenge nini. Soki oza chanteur face à chance, eza chance ya néglige yango, akangisaki na mbasi. Donc ye na mwana bakomi ndenge moko, ani koganga. Mais je te dis clair, c'est un bon danseur. Ah? C'est un bon danseur, moi j'appuie. Chanteur, danseur. Bon. Il y a une différence entre les chanteurs, il y a une différence entre les musiciens et les danseurs. Donc expliquer. Danseur aza, chanteur aza, musicien ça. Je peux le dire. Là, moi, na cette émission à sentiment. Na tout toi clair. C'est important que chance au Fally. Maintenant, comment on peut à l'aise hein. Fally. Voilà, Timba so comprendre Fally. C'est chance au Fally ma bien rumba pour être. Vous comprenez? Ce qu'on fait là, bah, c'est bien, parce que en tout cas, enchaîner les sons, en tout cas, ça, génial. Toujours Fally liboso. Attends, batie Fally liboso. Et puis Fally ayembaki awa na Kinshasa te. Batindaki instrumental, Fally ayembi libanda. Azalaki ya te. Fally ayembi libanda, Ferre nde ayembi a, parce que Ferre azalaki na Kin, Fally ake poto, ayembi, batindi instrumental, Fally ayembi kuna, asali nini? Abandi na Hansel, après Hansel abandi eh, c'est pas important. Donc tu chantes, oyembi nango te, oyesa ba blague. Wana mpo na yo. Mpo na nga te, mpo na bato tout, c'est clair. Ma sœur, tout ce qui va aventure, mutu batie vraiment liboso ayemba le padre. Batie liboso. Classé mpenza liboso afongoli. Aba aba warrior ebele, babenge ebele, bapesi nga mpe raison hein. Ba warrior. Parce que non ingénieur so na sali bongo po ani. Babengi yo. Babengi nga. Ah, babengaka nga. Babengaka nga. Babengaka nga, tosoli babengaka nga. So benga na yambisi, alors c'est qui ya kingani mais tu comprends te mais babeti président na biso na sens wana. Tu comprends pas na sens wana. Je te dis ma soeur, je suis clair. Moi ça va Alain Ali. Je pense mingi bayebi aza journaliste ya Wemsa télévision et pas Paul Toussoua. Asaka émission chaque samedi ambiance, asaka lundi na mercredi comme Alain Ali. Tala Wemsa samedi oyo, opia en réseau comme aza warrior à 100%. Ayebisi nga Fally babeti epa Ferre mort. Apesi mpe faute epa moto asali instrument na moto asali instrument so awa epwani parce que pa Fally ayebi un seul esili chance ekei après epa Ferre instrumental échangé ekoti ekoti balwambo. Batabule wana le pardon na coupe no moke basangani ebele bapapa ya biso mpe Werrason JB Mpiana bazalaki ba Innoss'B bayembi mais ocompare kaka te na tie bongo kwani Fally na parce que Ferre. Na génération oyo tobetaki solo ya Fally na Ferre, ocomprendre? JB ayembi, bon, wera aleki ku JB na parce que Oyembeki pa âge te, hein? Attends, napesi version JB mbote mpesa nza mais anéglige yango moke. Nani? JB ko anéglige yango moke, bayembi na ye bien, mais Wera na kamwe Werrason ve ayembi ya danger. Il y a des artistes oyo banéglige na bo bayembi. Bayi Lokanto ayembi très bien. Karmapa ayembi très bien. Napesi mbote na mwa mwasi okomoye nani, komoye nani? Rebo. Rebo, Rebo aza rappeuse, pardon. Oh. Na komoye nani nani? Chanteuse ou rappeuse? Aza rappeuse, ye makambo te aessaye kaka, mais félicité na ye paki mwa bien. O mobali yebi na anglais, oyebi yango te? Nani? Innocent yebi na anglais, ana esprit ya ba Lil Wayne, mais ezalaki na rumba forever. Je comprends rien toi na Lil Wayne to Chris Brown, les mais ce qui est padres. important, bayembi quand même. Mais wana mwana bino. Bon, na boyi yango nayebi pourquoi toki na anglais wapi okadi rumba na anglais. Les padres eza bayembi. Rumba eza made in Congo. Toki osi na Kiba tokomba e na Congo, faut te bayembaki ngala na biso ke non bapapa bafandi soki oyebisaka nzembo lokola Innocent ayembaki, Innocent ayembi na anglais, papa wana 75 ans aloba nini? So Eza ayebi place na nga. So ayebi anglais, ocomprendre. Ayembaki nini? Ocomprendre Innocent. C'est grave, c'est grave. Bamisele mpe banéglige yango trop, mais ezalaki eloko eza opportunité kaka bafranc congolais kaka tokofa mpo na Congo babiloko ya bongo etikalaka. Bato bayebi okoma frère faut yemba nde odemba. Ferre Gola ayembi ya danger, nomoni partout monde entier na mindele tout, c'est Ferre. Ayembi odemba. Eh, Ferre abeti mena c'est-à-dire que non so ofandi Rumba bapère akala. Eh, Sira mama, balwambo. alamusi balwambo. Na bawendo. Lutumba. Ok, So fallait merci. ayembi ki ambasi. Vraiment. Ayembi ki RTGA. Eh, yo amabe ale. Ayembi ki RTG. Oh, parce sa que leader Nico. munene bongo na mwana na Aza mbasi. leader ah, c'est bon. On peut évoluer na Ye na ba question Didi na Stone, biso. ye na Didi Stone de France na yango te. Ah, bayemba ndema wa. Ba marche tarasi. Marche, marche, marche. Merci Ba marcher. beaucoup. Ba Les marcher. padres, donc tout évoluer dans la question de biso. Ouais. Pourquoi clip ya Rebo eza effacé? Na Parce que non, clip, dynastie. hein, clip. Nzembo na ye eza effacé pourquoi na dynastie? Ne ekotaki nano te, fo ekota. Son na ye. Te ekotaki nano te. Ah bon? Yo no informer nga sikoyo, ne ekotaki te, fo ekota nde. Fais ka otyango ta basamedi, hein. So otikisa Otyango basamedi nde ni so déjà ba baninga ese ekotaki. Ya Rebo mpe ekota comme te. Cause important, Rebo bami na Ferre nzembo bien, eza une vraie chanson. Mais akota yango malemi malemi ya dynastie, dynastie ya bongo. Dynastie eloko moko boye soki ese ekota liboso. Non te. Vraiment. Samedi oyo ata ba 10 heures avant concert à Côte d'Ivoire ekota nango. Wa Donc, sûr Ferre que Gola, ekota. oui, oh. Eza projet à Ferre. Oyembaki apesi soki mbongo na ye. Ok. Donc ekota nango. Est-ce Donc que bato bazapelaki kimi ekota nango. Est-ce que Ferre Gola na Innoss'B baza en bon terme? Est-ce que Ferre Gola akobota neti Innoss'B aza mwana na ye? Ok. Donc na âge ya Innoss'B Ferre akobota ata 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 5e ya Ferre. Ah. Eh, Ferre Gola bana ebele, nyonso kota 5e siko papa na mwana ko problème nde. Baza bien, c'est les Congolais et les beaucoup de gens oyo balukaka ba créer ba promesse kama makambo. Moni Ferre Gola ana problème te neti innocent. Na carrière abandi carrière na 2010. Non, 2010 ku te parce que 2010 nazwaki Vodacom oyo ba con non? Vodacom. So na bandi Abima carrière ne bien 2012. ba 2012. So Ok. mutu abandi carrière ya 2012. Na mutu abanda carrière na ye na 1993. Parce que nayebi te soki bo comparer ndenge nini. Donc asa mwana na ye ya 5e fils ya Ferre, c'est innocent. Donc, on a problème na ye te innocent asa asala musique na ye. Babe ngoni Biloko basala bagaz mawete, bagaz fabulous, bandundu na bango na babenga yango nini? Bamusique urbaine yango te, bafrançais ebele ebele, baanglais, tout consort. Français mabe. Baanglais, bafrançais adini encore, adini encore, bango. Parce que babenga baberve local mpo ayembaka français te. Les seuls artistes musiciens babeta na Russie, à Russie, après Tabu Ley, c'est Fally, c'est Ferré, pardon. C'est Fally. C'est Ferré après Tabu Ley na Russie. Après Fally, après Tabu Ley, pardon. C'est Ferré. Kasi moto otanisaka kombo na bango, yo moto otanisaka. Amoni peut-être ozosala, osala répétition ya nini, ya concert ya samedi te. Na banesi normal. Après Tabu Ley, c'est Ferré na Russie. Ferré abeta na Russie ara local, Ferré na États-Unis local, abeta na France local, parce que oyebi te France yango ezala na Lubumbashi to Russie ya na Kenya, yebisanga to Russie ya na Goma. Wana loba na bato babengaki local. Babengaki local par rapport à quoi? Ferré ayemba batuka mwa, asala baœuvre ebele, abeta Zénith. Ferré abeta Zénith. Zénith ezalaka na France te. Abeta Zénith na compte ya Wenge to na ndenge? Oh, donc ozolinga na informe oto ndeni? Ebele baoloba oyeba te parce que bayebi. Abeta Zénith na 2012, mama. Ferré abeta Zénith, ezalaki ezalaka kote nini? Na rond point Ngaba. Po esanga soki local yango te, omoni le mot local mi bayeba yango te, puis le mot international mi bayeba yango te. Bon, les gens, quand on parle d'international, il faut comprendre que non, les gens bana Braza, baba diaspora, ba Brazzaville azwi kaka kano awa, ofutika 50 000, soki 25 $. International. Eza baza badiaspora Braza. Quand les gens pensent que non, bamusicien, bajoueur balongwa na Kinshasa, beta libanda, bango bainternational, c'est ça. Pour parler de rumba, rumba fait oyo abeta libanda mboka, oyo abeti na Russie, mindele baoyemba rumba. Vous dites que non, aza local. Local comment? Surtout que non, moto auti Barbara Pierre Vie abeti na francophonie, mundele wana auti France, aye avandi, aluki Ferré. Yango Pierre Vie baFerré. Mais wabi Ferré nda luka ye. Ferré alalaki pongi na bon vent, alala pongi na bon vent. Barbara abeti na Fally, aluka Fally te mpo ani na francophonie. Aluka Ferré na ntongo 8 heures chez Ferré. So baba va na France, va na Matete te, baba va na Matete. Non, attends, zela nanu. Baba va na Matete, abi Ferré na Matete, aluki parce que yebi Ferré depuis kala. Donc les mots local wana, les gens parlent comme ça. C'est en tout cas bamanix wana baza bajuriste oyo baza bafaux juriste, afingisa to ebele, parce que le monde international yebi yango te. Quand on dit internation, faut être sage pour comprendre des choses comme ça. Tu vois? Donc quand tu étudies, autant une na yo aussi ba licence na yo, omi juriste. Omi juriste à bololé siko. Parce que les mots international, attends, les mots inter et ça en français, en anglais. Internation. Voilà. Quand on dit inter et puis nation, c'est différent. Mais les gens comprennent mal, bah il ou bien affaire local. Moto benga local en États-Unis. Na moment local, local t'as commis déjà international et pas. A commis depuis kala. International. Depuis kala nabi maman, ton frère la beta ba Bercy kala, beta ba ada international. Lelo obiki bozana bwana problème na Innoss'B te, nayebi te, Laura Tendance a démissionné. A démissionné te, a démissionné te, contrat nene esili. Contrat esili. A démissionné te. Na problème na te, a démissionné te. Contrat nene esili. Donc basignaka contrat, bazalaka na privé na papa Hervé. Mais lelo oyo contrat esili, pourquoi ayeli biso na nini, na média ayo oloba? Bon, mpona nga, mpona makolaka tendance, en tout cas bolimbisa place oyo tolingi su mama te ya kose marteler na moto alongwe, adémissionne na basa mama te. Ce qui est important mpona nga, ntango asigné contrat ezalaki privé. Ntango contrat esili, je pense abi contrat esalaki le 3 ya 9e mois na yango ti nasala émission, je pense le 16 ya novembre, non, 2 mois, je pense 2 mois, 2 mois et demi passé nasala émission. Moi, j'aimerais bien Laurent fasse l'émission dans les 4. Non, ye abi alingaka accompagner bino ti bosisa batourne na bino. Accompagne biso comment? Contrat des esili, contrat bato bayeba ngo te quoi. Alongwe te, contrat esilaki depuis le 25. Le 25 juin et esilaki na minuit après ça les Martyrs. Azalaki juste communicatrice ya Ferré Gola na stade de Martyrs. Mingi bayeba yango te, mingi bayeba yango te. Laurent Tendance azalaki communicatrice ya Ferré Gola na stade de Martyrs. Juste kaka mpona stade. Ezalaki kaka mpona bongo. Non, pour du bon. Non, pour, pas pour du bon. Po ebele pour du bon ezala ndenge basala une année, non. Bagolo ebele baofinga Laura Tendance, moto atika libala nde na poto mpona le padre. Mais lelo bino bwa abengi abi bo reconnaître ye na stade des Martyrs. So bo raisonner événement na ya le 24. Asalaki nini na stade des Martyrs? Bato batondaki grâce ya ye. Oyo moto fani ne oyo moto fani ne oyo asala bon stade des Martyrs ngai naza ah donc na représenter Mzee Kindingu, na représenter Gouve le Gaulois, na représenter Masala Masala Tombolo de la presse na pesi ye mbote. Na représenter Masala ngai Liverpool. Masala ngai Tracy na analyser. On était à 6 puisque Kindingu o Paul Muntu azwa biso mpe napesi ye mbote ebeka eyokoyaki parmi bango oh. Ah. Kisela tala ebele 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 ka Kindingu nde asali Messi to Cristiano bana terrain te, bana terrain bango te. Est-ce que Cristiano azalaki bajoueur mosusu aza na terrain, azi capitaine tine Cristiano so ami l'homme dimanche mabe so napesi ye passe atie bis, Cristiano asepeli, ami l'homme dimanche apesi cadeau awaki ndingo ami l'homme dimanche. Biso bajoueur na ye tozalaki wana. Ce qui est important, Laurent Tendance te, tosala tosala makambo wana totemakisa azalaka na ye te. Ah bon? Venez acheter les billets, azalaka te, asalaka yango. Ferre Gola boyi ne makambo to Ferre Gola fait aye mpe contrat te, alongoli nde. Olingai nde alongoli ye. Alongoli. Seke topesa bato. Olingai nde bongo naloba. Bato bandaki kocritiquer Laurent Tendance ke asali promotion mabe, Ferre Gola aza mal entouré, topesi bango nde bakoza Ferre zoba, bango nde bakomisa Ferre kenda koma mal entouré. Bango neti Laurent Tendance na Charlie Prince, yango tobengana. Bozalaki na ye, Laurent Tendance asali tozalaki ne kitoko, asali mabe nini? Ntangi na deux émissions Laurent Tendance asala avila Ferre, deux na kina, deux ya stade Martyrs. Oyo oyebi take journaliste, take professionnel. Baquestion ezala yanga ti baréponse. Comme eza ya yo. Juge. Ejuge yango mpe te, parce que po oyebi ke non, asala rien. Ejuge comment? Bolamu oyo asala eza oyo kaka nayebi na Pullman le 23, le 23 juin avant stade Martyrs na Pullman. Bolamu na Laurent asala, ayiba ba journaliste tout mbongo, akenda na mboka 4500 $. Oyo kaka bolamu ndenge yango, c'est ça. Donc par ça, il y a rien du tout, asala rien. Asani ayiba mbongo? Akenda na mboka ba journaliste 4500. Oh mama, eza ngo ya solo? Balongwa ti minuit, bakomi kale patre baki biso na mbongo. Moi j'étais là, Christela Bolanga a témoin, baza ebele. Papa ava asangisi tu wana, yango alongoli ye. Te, alongoli mpasi ya mosala te. Oka sikoyo depuis. Asala rien stade de Martyr Laurent Tendance, à part koka babadge, kopesa babadge bajournaliste, asala à part badge asala toza na art. Oza na Kinshasa, lelo depuis kalakala wana. Nalobi bien, esenga aleka na télévision, nalobi Laurent Tendance non, asala rien du tout. Yango balongola ye, yango bike non, po ezala bien Ferre abloka nde ye, aboya na ye ke non, osali mosala te. Non, papa Hervé, so osali ye kama babloke. Po alinga baproblème te. Abusi obloke mpe sele oscar. Tabloke te, kosi. Abloke te. Abloke te. Bo ablokanaki na totaki émission. C'est ça, moto bino. Tu vois, les choses, c'est comme ça. Dans bapage ebele, bapage ya buzoba à 100%, page ya bapage nyonso bacongolais, il y a 99% des pages ya faux. Vous parlez des choses oyo bovérifier te. Est ce que c'est là les gars qui fait babloquer? Rien. Est-ce que Ferre a bloqué? C'est rien. C'est où tu vois. Ebele baréclamaka papa Hervé ablokaka bato. Et où tu vois, puis ça bloquera Zakari, abloka na. Abloka nani? Zakari. C'est bien. Les pas d'être évolué, tozaka à actualité vraiment donc ça yango tokofanda te quoi. Orly Gola, ndeko Ferre Gola, nayebi te famille Gola na Ferre Gola bawelela nini. Dernièrement toyoka bavoice ya bionique sur Ferre Gola ya Orly lisusu à soutenir Fally Ipupa. Nani? Orly Gola. Aseni. À soutenir Fally, à soutenir U Arena Fally, concerne U Arena. Frère, on n'avait pas bête musique, pourquoi pas soutenir Yen à Côte d'Ivoire dans sa tournée na ye. Est-ce que musique, ils ont musique? Est-ce que c'est obligatoire, il faut Orly Gola à chaque fois Gola quoi? Pourquoi pas Zande Onaye? Il y a des gens on a IDPS, on a monté Fally ba famille moko. Est-ce que baza vraiment bien? Non, nos familles sont malades. Comme ta fatigue, comme ta famille. Comme ta famille. Après c'est exemple. Ah. Non, ta fatigue, comme ta famille. C'est exemple, c'est-à-dire que c'est important. En fait, nous avons maman kambo bongo mais la biso oyo ya mabe makasi. Pourquoi? Moi j'aimerais bien que kotera ma famille te. Les Gaulois, s'il vous plaît. Tout ça la promotion ya dynastie point barre. Totika kokota na moni omoni Orly Gola aza frère, aza grand frère à Ferre Gola propre. D'après Orly, c'est Ferre. Alors ceux qui te se marteler makambo na bango famille moni Ferre, so le Ferre Gola aza te, c'est Orly. Ah, c'est Orly tomonaki batiraillement, mais na stade de Martyrs Ferre Gola atikaki ye te, bazo continuer toujours kosala bavideo. Mama e Ferre Gola na Orly baza famille, baza yaya na leki propre ya papa moko, mama moko. C'est-à-dire que no biso bagolo abandi konanga Kindingu, s'il vous plaît, mozaki Kindingu na sengeli moko important. Oza frère na nga, tokopela biso très bien. Naolinga sikoyo boye. Salaka émission fingaka 30, fingaka 5 minutes. Ok. Le Black Dynastie pendant 30 minutes, le Black Ferre pendant 30 minutes. L'été à Kanamema. Un comédien, bien sûr, mais le Black Ferre pendant 30 minutes, fait pendant 5 minutes. Ferre Gola na, na Orly, baza famille. Moi, j'aime pas entrer dans ma famille, au tir à la Sony pour rien. Afinga Ferre, alobela Ferre, etali famille na bango. Makambo oyo na famille, biso nga na yo, toyebi te. Alors, il faut pas toucher la famille. Biso toa média. On a conseil na pesi na bandeko na nga tout ba Gaulois. Oza communicateur ya Ferre Gola to alobaka wana. Nga nayaka mpona biso bango vérité que non, bokotaka makambo wana te. C'est pas important pour nous. Voilà. Bakota na makambo wana tolobi bien, mais Orly Gola aussi a dosé. So azo dosé te. Donc A dosé Ferre quoi? pe ana ba Gaulois, ba Gaulois na ye, ba Gaulois Eza ko famille na attaquer. bango. Ba Gaulois ba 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 Orly etali bango. Po ebele ba oloba, ba genre Mama, ya émission, yo ya na ba nga. vidéo Orly Gola Soki osala. yo oza leki na Azo nga, soutenir yo wana biso Ferre moko, Gola. yo wana biso Alukela moko. Ferre ba Yo wana belle. bisa yo. So cousine na nga. Ok. Ata topota nde pa ata ndenge nini. Ata bato balobi makiliza. Tolimbisana. Il faut comprendre les choses. Omoni nga na bango chaque fois na nous na Tracy Eleza et puis on moi tout le temps on na base na nga. Ok. Donc voilà. Soki Paul mutu azwaka biso tout ça promotion ma maman. Bon ça ba image na tindela au monde ngo et tu paieras ba billet tout consort. Ya yebi. Nga na Gaulois oyo. Nzamba lokola mona lobela affaire la tina ba tina ba man ça ba direct ba TNT. Tala nga lobela 8 heures na kin 24 au monde. Ok. C'est bien. Moi je finis avec Fasik. Nga na Gaulois sentiment te. Nga na Gaulois zoba te. Non, Gaulois mo atanga. Je t'ai dit, nga na Gaulois on a dit que non, na ba faire na ma angle na nga. Moi na finga raté mais na conjané ka bato. Au finga ki faire la zone soka nzela, c'est fini. Ok. Il y a des Gaulois ba ba la TV, soit fingi ta ki bien te. C'est comme si émission salami bien te. Des fois finga pour ça m'a bien. Ok, va suspendre mon quoi tombolo, c'est vrai? Parce que n'est pas nan. Et pas pas perdre. Na lobi bongo. Les ont dit. Na rane chaque jour. Na rane mbetu mo mbetu ran boka to mbetu mo. C'est bien. Ah, na mukwa tombolo. Voilà. Va suspendre eh. Bon, c'est par rapport à nini. Ce sont des gens qui parlent beaucoup trop même. Toi la plateforme sur la bande, je pense que yebi. On va ko ba ba mission na kuna. Donc na chaîne am ta accordé ta. Ah. Ben oui. Comprends ce que ce qui est important, tout ce qui va débat moi zangatina, il y a n'importe quel sentiment. Tout tout le affaire écoute tout ça la promotion dynastie, moi moi PC bimi, akot otingo moi mboité. Faut te moi moi mi ndenge nini. Mais non, on est mingi na ba TikTok. Mais moi moi yango bimi déjà. Tout le belango. Bato afinga affaire egola na sentiment, na nti mko Saratola, asila pone, pas finga affaire, maniki asila pas finga affaire. Ozomona siko, ce sont des gens moni faire so finge aussi. Ya bon. Petit Saratola finga affaire tongo ti pokwa, mais ana mbane musicien. Awosele Oh, promotion. baba na kala tete. Baba na. Na Diego Mili. Diego asala nini? Ayo baba na libana bwana etasi. Diego asala nini? Diego. Ndulema ayembaka. Saratola, sala promotion mbaye na luka kota studio. Oyo mbaye non c'est mieux. Et puis maneke passe à effort pour na soukape moi na Prince Babia a ke liboso parce que a te fait moi na pour na finga faire. Prince OK da eu arena. OK da na na concert a Fally. Na âge Prince ko misa Fally. Et pourquoi pas? Ah non moi muteti. Ah ça carrière na. Ala ala to sa carrière na. Maman ba mutu étouffé. Ah ya maneke. Azo fula mais la Prince Babia trop. A évolué. Ah ça nini? A fula mais la Prince Babia trop. Azo finga faire trop. C'est ça. Dans la musique, il y a un rappel bon côté. Les tinga, si on a dans la musicien, tout moment musicien, on a fait tout les dans. Pourquoi ça tout le monde dans musicien? Donc comme c'est mon colopa bureau na dans la libre colopi après aussi bureau na OK. Donc quoi Diego Milito oh héritier il a attiré là comment Diego Milito. Allez là et il Alors vraiment casse. Mais acteurs t'as qui Attends OK ndeni. Akoma maro kuna ba na ye. Ba ba pas ça tout la tête. Ah, ils ont dit que ça dans la classe. Pa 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 pa. Ya ba ya ya. Sarah nini? Ala Sarah Bolingo. Bo ba na baza ba na Diego. Papa na. Ba na ndako Sarah te. Ba Sarah ba ma eh baza kuna te eh ba na famille Diego. Ba ka pe ndako Sarah te. So Ma ta mboya ko grave. ba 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 éducateur de masse donc ba Sarah. Ok. Pour éduquer biso nini so te ba na ba na mbani ba ka ndako na te. Voilà. Ah. Tokomi vraiment vers la fin émission na biso. Le padre, en tout cas, il y a des questions à poser. Camionnette Mbola, tout le monde a 5 Eh, eh, pardon. Pardon, na Pardon. Na niveau ya Paris, nayebi te bagolo asengi no mpe pardon. Ngai mama etali nayebi komona te, bolimbisaka par rapport bamakambo makambo soki camion Simo Kimbangu. Ah mama, moto asala émission nakoma nganga, nga asambela na ngai, nga kama nganga akotaka yango te, pardon. Oboye na batiraillement. Aza nganga, émission biso banganga bakotaka yango te. Nga asala nakoka banganga. Tosukaka wana. Tosukaka wana. Aza nganga, nga asambela na catholique, voilà. Donc soki asali makambo na bango eke ezongi ngai pena, bolimbisanga mpe likambo nganga nakotala ngango te, nga losambo kaka epa Nzambe. Video ya Niki Mokoko omonaki? Niki nani? Niki Mokoko aza papa ya Bebe Braza, bebe na biso aprestaki na ah, concert ya le 24 na Martyr. Papa na ye batorture makasi, baagresse. Namonaki yango, tu vois, omoni Ferre kulaka toujours abati partout. Napesi Bebe Braza mbote na père na bango. Moto akende ozwa Bebe Braza po ya stade eza ngai nasi basele na mwasi ya masa na ngai, komo ya gratana, komo ya mosusu, komo ya nani, Winner Mabidi, son père Aminata. Bon, tu vois, Aminata, ngai na nasi basele demain 9 heures na marti, mama Odette Chibambe abengai biso boya kozwa Bebe Braza, voilà. Donc ngai deux bis wana moto alongo ngai Odette Chibambe, tomata ti marti na Bebe Braza tia ya wana toaka na ye. Donc en fait moi ezaka mitema mabe Ferre, donc aya bagaulois oyo mitema mabe, bawarrior ya mitema mpe mabe, basa bango bongo quoi. Mais courage na bango, je pense que non, baza bango très bien. Oye mo babi bawarrior nde baagressaki ye. Zango nalobi ti bawarrior ya mitema mabe oyo baza wana, c'est ça quoi. Parce que les portes okoloba nini neti baguerre ya musique yaka loyal lelo ekomi ya kosimba. Moi, j'aimerais bien, j'aimerais bien que gaulois moko te abetaka motu. Gaulois moko, bagaulois baka toujours intelligent. Banda makambo ya musique ebanda. Bagaulois babetaka te, gaulois moko te afinga motu, ava finga ye te, gaulois aka korépliquer, gaulois aka korépliquer, gaulois moko te afingaka. Donc bawarrior nde bafinga bagaulois, babundisi bagaulois. Soki gaulois ekofinga motu, c'est que aye korépliquer, faut boyebaka yango. Zakakaki afingi so bambwa. Akenda bio. Toswa ye siko bambwa wana, baswa ye ntina mabindi ake iso evida. Baswa ye tia pile padre. Tia toswa Zakari ti ya mort. Après tala fekisi ngai. Bomonelaka ye. Tomonela ye te, ave mo boye oyo akota politique. Bokokaka bavaldi te, bokokaka valdi te, valdi Mwamba Tambwe, pardon, aza masa na ngai efasika ntongo, mais na kama na kota buzoba. Alidor aza PD ota Afrique du Sud, occupé te, ata PD ota Afrique du Sud. Alidor, c'est un bon PD ota Afrique du Sud aussi. Mwana Alexis Wechi akoma mabe de bota kwa yo. Donc voilà, mabe ese bota ebima ata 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 sengla pama ndima Ali nani Alexis ata sengle, ata sengle. Wana devoir opesi. Te, ata siko aisa ata sengle to mwana koma joël show, toke piscine, toke piscine. Oh, asokola na mvula, bomona te. Abesango te infection, abesanga ba infection. Mwana ko joël show eka deux fois na bandali, mabesa ba infection, nafuta 4000, ba 4000, ba 4 millions. Ah bon? Bakisi na soma joël show, ouais, nabele ba infection to joël to, pardon. Bapropos teni ezaka ya yo le padre. Merci beaucoup. Wana ezalaki le padre, donc moko ya communicateur ya Ferre Gola. Donc avec ye nde bomoi tosoli vraiment pembe na pembe. Baoyo vraiment baza lese esika tolobi mabe, tosengaka kaka bapardon. Bacommentaire na bino esala biso vraiment bien. Bocommenter émission, bolike, bopartage, et puis bobosana te kosabonner na kati ya E-News Télévision. Awa bwandozwa vraiment bainfo na temps réel. Merci à toi Dieu, merci même derrière la caméra, merci à Babi Mandala et pourquoi pas à Rit Naka. Merci na bino tout vraiment bato bolanda biso de partout. Nga na bino sokolo ya seconde te, tokutani prochainement, bye.